Babi na sali mpo moninga nini, kanga masolo, boucle. Dollar américain oyo eza ya société Rawbank, mpe ozalaki porteur ya munduki ya jouet ya plastique sous forme ya arme de guerre. Munduki yango oyo omoni yango. Ah, nde oyo ozalaki nango. Ah, yango alandeli yo mpona koyiba na mandoki wana, infraction ya mibale. Tokorappeler ke infraction ya liboso ya terrorisme, etumbu na yango eza ya 20 ans ya boloko soki tribunal amoni kosalaki yango ya solo. Ya mibale, vol à main armée, etumbu na yango ezali etumbu ya liwa soki tribunal amoni ke osalaki yango ya solo. Ya misato, auditeur militaire, tato ya colonel, alobi boye ke kaka na Kinshasa mpe na courant ya mois ya octobre 2025, yo ozalaki na lingomba ya bato ya mabe, okotaki na lingomba ya bato ya mabe. Lingomba wana eza composé na Kashama Ngong Anderson, Kingambo wa Kingambo Nordin, Molo Likombi César, Kantompa Bukasa Kato Benjamin na Madame Kapi. Elingomba na bino wana, bosalaki yango mpona koyibaka na mandoki. Yo nde ozali mokolo lingomba, abengi yo leader, neti chef de bande nde yo olandi. Ah, wana eza bafaits oyo ministère public atie na mutu na yo. Tribunal ayebisi yo lisusu ke etumbu na yango mpe eza etumbu ya liwa. Oyoki? Voilà, wana eza mpona oyo etali yo. Soki tozwi baoyo batikali, à la différence na yo oyo atieli terrorisme, baoyo nyonso batikali, ministère public azolanda bino mpona vol à main armée na association des malfaiteurs, c'est-à-dire que chef de bande na bino nde Honorine, hein? Et puis bino elongo na ye boyibaki 10 500 $ américains oyo eza ya société Rawbank kuna na Victoire. Et puis na lingomba nde tolobi na association de malfaiteurs, boza na kati ya lingomba wana. Mosala na bino na lingomba wana ezali mpona koyibaka na mandoki. Donc mpona bino botikali, etumbu na bino mpe eza etumbu ya liwa. Olandi? Les autres prévenus et les policiers, bozobeta masolo, bozolanda explication te. Il faut bolanda, bozala attentif, po bomoi na bino en dépend. Bozala distrait te. Nde esika ya kosamba, kopesa bamoyens ya défense na yo, po tribunal atala ndenge nini ya kozwa décision ya bosembo. Soki oza distrait, oza emporté, esili. Bolandi? Association de malfaiteurs, vol à main armée, chef de bande prévenu Honorine. Boyoki? Voilà nde makambo tata oyo ya colonel amemi bino liboso ya tribunal.